ali na trois noms azo tambola kanango ali na volonté na ye azo luka ministre yambo o yakoya a sécuriser b'intérêt na ye bakare minier na ye et non moto akoya travailler pour na peuple congolais ali na moto na Albert Yuma ali na Selesse Mbuyo ali na Libiav ou à qui ministre finance ayebi que ce qui na lobby na ke nena proposer batoyo bakolinga choix moto nga na ko proposer bango te il faut na sani il faut na imposer bango il faut na sani na kanga bango singa moto nyonso to cha mokolo to awa ndima ke décision oyo gobima et pas y autorité morale na ko sa nini na ko ndima yango tango na yoka ki tato ala atundo asila soni akolika télévision lobby ote atako ba père de moto ya mboka président de la république bakomi majorité démocratique et cette majorité démocratique koko sangisa bato na kingakati pour imposer bango ba signer et loko ezali volonté à kabila ali nini ministre yambo akoya aya sécuriser ba bien naye ba carré minier et notre travail pour intérêt peuple pourquoi est-ce que Serge Kindomba azako bengango en position parce que ndeko kabila azali autorité morale ya FCC et pourquoi ils ont bengango en position mama soki bandeko ya UNC ba kei ba sangani ba sal ba ba zu ba conclusion na na masolo na bango eza conditionnete soki bandeko ya UDPS bandeko ya SID bandeko ya PPRD bandeko mais pourquoi bandeko ya FCC bandeko ya FCC ndeko Serge Kindomba toke malembe malembe pourquoi bandeko ya FCC ba kei kokuta na na ferme ya autorité morale na ngoyo lobby et loko basali kuna eza imposition mama na ko démontrer yo test nyonso bato wana basinye moto to atye bokoloto kuna moko taye apeso dobenga commandement parce que nous sommes en politique to ko ya tango doiba discussion a modèle wana okoy ko pesa moto lokaso tango lobité awe photo bongisa ngape fona pesa point de vue na ngai ye ali lokaso ali kabila fandi a réfléchir a lobby na nemi koma boy sala boy Zongi sabwe, chabwe, oezali volonté nangai, bango ba basani na bengi bango na ebi sage oke genyo wana aki na basible mi bale. Yali bosu ya laki akuluka kwe bisa bati, nyonso yo zui na vie alipo nangai. Na kufite na monyo ningo banda traizyon keba. Ya mi bale. Ya mi bale ya kipo bandi ma volonté ya ye. Ndenga mesana, kosa bango to bengi surprise, akulala la muke impose bino matata. Akulala la muke impose bango sadari. Akolala la muke asalo ya kweko sala. Yango mona lo bakite. Po bato na fidelize bango. Fo basa ni tango bakocha mokoloto. Loko aswa nangaya li moto akoya. Tam suna ebi ke suna obina propose bango yuma. Mingi bako ninga Albert Yuma te. Po na bato ba ola ndabiso ba oba ebi Albert Yuma te. Albert Yuma aki nani. Alepoko yo moto kabila pesa gen mishwa bo makongo. Na kombwa matata pono. Po bino moko bo ebi. Kabila remersa gen na tous les décembre en congrès. Matata pono tango waka le tout puissant premier ministre akozwa finance ya mboka achango na libengana ye mwaka wako bimisa misolo pa sa depansa leta moto ya kweko grande compte alite matata alepoka azo kwafe tout le monde mais soke amekiko kende pa Albert Yuma ebiso abi matata nga dependaka na ote nga dependaka na moto achawe kombo na ye kabila na dependaka na fami kabila don gana yoto alina liye mokote yango monike kabila zota na batone so ki selese mbuyu te na kweko zwari yav na tene bonga wana me bato nenge na ebe li bango bakulinga yango te nini fona sa ifona impose bango basinye yango na kwebi sa peple kongole bo fungo la misu akoyebi sa peple kongole bo fungo la misu nde kone bandeli deja na tuna kyo eta de sante fungo wela kiso makambo ya suite ya ba election o ozala ki kandida bokomi wapi lobi na ngonde kwe liezer Serge Kindomba bokomi wapi na kolandela makam na bino ya bakontensie olobi olonga ki balekisi Jean-Marie Lokolasi bakolekisa enenge nini parce que nga na zotro vango en normal yo olongi et puis bazo butu mususu balekisa e bokomi wapi suite ezali nini ba electeur na yo ba espere nini ndeko na ba peve nyonso nga na ali na ngona koyebisa yo ali na centre be moko na monaki Lokolasi aki na bavwa et ali na mbelekete na kauka Bembe na école de navigation école moko bakanza na sima na ngwe école moko babenga kambelekete eza juste pembe na avenue ya Fandaka Lokolasi ye moko aki conscient atika ko batte campagne même pas ye baki ango ke moto ko votenga ali te pona ke na liste ya FDC allié ya ki bitumbo biso do bunda ki ko conscientiser population ya ko tali sa bango FDC za na problème te parce que ye nem za na ba député belende ko sa ko na nga yo kama mama Street batika li ko votete Mais bitumbo ya Kindombe uti wapi
Tango mapona mebandi tango to bandaka kampano yebi yango na bandaka kotambola na kombo wa mwasi moko babande kobenga mama Yvette. Na bandaka kuebisa population mwana mwasu wana soki bo vote ye ali madame nanga. Mwasi ya nanga ndako ye wana. Me yazali kandidat na liste ya parti ya plus mwabilu. Parti FCC, eske boko kondima. Moto azali alibitre ya match. Ye moko atindi mwasi na alobike te. Yo kende kobeta na kan ya bato bali pouvoir en place. Donc nge ki golobake mapona. Mio to bande ki kokene. Nanga aka deja na kan ya ponaka. Kanda wane pesa nanga. Alobaka kia kwe kotanga komba batu nyoso na mono konae. Me komba kindomba na mono konae abosani yango. Paske kindomba. Loba okende na ku konsyone lube na ku dapel. Soke zali ke ya ya fanda. Na lukaso ya ye acha kombo na yo akwe kolinga yango te. Yango to ali nanzela abasus. Tozo zela decision. Me trafic d'influence se komi. Ndeko se anjo kati na liste nini. To kombata ki yango to komi komo na yo na yo. Ozae na liste nini. Ozae na liste nini. Na aki na liste deo. Na province dozwa ki seite, na national dozwi seite. Tango toke ko samba, ba pesi biso sei, me kune komi bitumba. Na seyo tozwi ngayi, na zo revandike loko ya ngayi, na lobite moto yo, mingongo bo pesi ye, atikali ko zwa yangote. Na kontese ndeko zerite, na kontese bandeko musute, meto yebani awa na Kinshasa. Nani oba fota kiyo kwe komona moto lokwa muyaya. Meme siko ya ki kandida depite provincial na Kinshasa na Bandalungwa. E sika na babambie mabanga. Bavo ya zwagi angu wapi. Na kampane elektoral. Ba wololi ya babenganiye na mabelo ndeko ya Serge, Bandalungwa eza funate. Ndeko Patrick Mouya za ki kandida ya funa. Mama toyebani. Bandalungwa eza funate. Funa eza mwenye. Toyebani atikali kotambula. Funa lati bako mine bele. Iye aki na plaso ya bandia ki kosuka. Plaso ya ye mokwa ye biba. Plaso moswa bandia kotambula te poko bange bandia kosala ye. Ok. Toza kwe volie bandeko wane za ki bongo. Ba point o na ebisa ki wino toko trete. Na ndeko tobenga ki lelo Serge Kindomba bozo yo kae. Mardi. Tozala ki na masolo nga inabino par rapport ya profil ya ba kandida po baza ebele kandida nini oyo bolingi azala gouverneur bien ke population de avota rate mais population pe azala kanaba preference na e vu que tovandi na 12 ans awa Kinshasa ezandenge eza lelo Kinshasa ebele bato ebele baza bongo dessus mais il fallait kaka tobeta masolo ata koto tovota rate ndeko Serge Kindomba Raphaël Kibuka, candidat gouverneur. Magloire Kabemba, candidat. Jekoko Mulumba. Laurent Batumona. Tozana Bango, au moins 8, hein, je pense bien. Bango Nyoso, Badeo Kasongo. Pas candidat gouverneur. Na Bango Nyoso. Mardi, Tosovolan Kinaba, Eba Imbo Kapo, Naba Imbo Kaisa Bongo, Ndeko Laurent Batumona, Nan Jekoko Mulumba. Ndeko Serge Kindomba yo tozana lelo tozobeta masolo pona yo nani azali ko mérité ville province ya Kinshasa oyo ako succédé ndeko André Kimbuta na mo lombango na ngina biso loko moko na uti na landa ki one bandeli ati na motuno yo tuninga molobi pe oza bosenga peuple congolais te mama oyebite ke population a komi ko reclamer bi ke bango pe fo ba vota ka ba gouverneur na ba sénateur mais nan nou ba autoriser yango te jusque là nan ba autoriser te nan ba autoriser te yango na oki yango na lobby ke non bien que population a vota ka bango te po population a komi ko tomboka bi ba député provincial nyonso do vota ke na Kinshasa na zo lobela Kinshasa po na alia na Kinshasa sur 100% je dis bien toute tendance confondue ba komi kote ka mingongo ya bango na ba kandida sel. Ata roba ya ki votenga na robongisa, votenga na robe ya bino. Kinshasa ya ozonga kin la belle. Ba bonyoso ba komi kote. Lelo ba komi ko obligé ba 30000, 50000, 100000 dollars. Yango moni ba kandida musulu kwa lutu na biso adabu mbola se retire. Parce que alobi ya ko ekondi mateke a contribuer na makamba modèle on a payé bango ke mikolo ekoya. Et ali na kandida député moko. Provincial ya vila Kinshasa ili na bombi mali moto wa opposition akeya yokani na candidat sénateur moko basololi na ye na 10000 dollars na motuka yoka bavanti andimi moto wana candidat c'est député provincial ya ABC candidat sénateur habite pesa nga mwa misolo namba compte na zwa moto nga ni azui c'est 10000 apese 5000 dollars alobi motuka na kopesa yo pendant moment ya campagne oyo ezali comme compte na ngai ali jipa bato ya malamu
Mama sima mikolo yeko ya depute asaleli de charge alobi na ezwa oyo eza assurance nangai sima mikolo depute bengi candidat wana alobi te nakutani na kopa malamu yoka kopa malamu akutani na moto moko atiele $20,000 alinga pesa na ba série tigo ba pesa ka ba député national à l'époque comme indemnité de sortie na bangolo kwa mina kwa liye ki deja misolo abite na ko pesa bino be loko pardon bosha ba bibo zo mitu ko botamba nango abino na ba proposer ngane loko wana zo mbongo no convie bandi tina zo biso bo mekolo ko ka justice mi ibi mi bale ba ko sa ni ba ko bima moto aliki asomba vo na moto andima ki ba ke ko ndonga na pona nini bo depida zo ki mbongo abato alinga changer po ni ko to ga zo mbongo amoni mbongo yali ebele na motuka alinga rambuse mbongo moto ko to et au lobby azali député provincial na ya opposition na lobby na yo na yebi makambo na zo ba yebi yango na boy kotanga kombo candidat wana moto ayeke pa na biso ayeko pesa biso information maintenant de Serge définir na lingi o définir dans le comportement wana comportement campagne ezala ki passi campagne bimisi bango mi e bimisi bino mitoki parce que vous avez candidat campagne ezala ki ngaiti na mini lelo ba voter yo et puis on dit qu'obligé biso yo felé to pesi embo mais il faut biso bato to aki no position le Serge il faut autant à combo parce que population mayeba to bombi yango na faut autant à combo parce que population ba vota ki e mayeba bi mikole koya bokoye ba ye ali moto yo position mikole koya bokoye ba ye opposition ba bande ko bima ba 100 tout biso ne to relever la bino biso ne to remettre changement biso ne to remettre changement parce que les lots ko le ba ye wana tombe na piège ba opposant de ba bima ba 100 tout ye wana tombe na piège a tomboke li moto wana alobi na yo non na mina na to si modo da parti na ko voter candidat sénateur a parti entre tata ngwa kende ko négocier na moto wana ki candidat indépendant oyo pa ke ko jola mi sur la PC 20,000 na moto kawana ali candidat indépendant donc a to si modo da parti te ya yeba kite ke moto wana yebi kazui azo dile na moto mosusu moto wana lekinga na mbongo yango moto wana lobi na kotika yango te soko kokene na justice memangai ok tozongi pona ko defina pona ko definition ya ya comportement wana liboso ya population o ba vota ki bango population o ba vota ki tota kabatu nino tokwe ko vote bato mosusu deja imoko ali na ba problème ali na ba kokoso mingi ba komi na ba objectif na bonga e komi pe tango na nga kosomba mwa demi parcel e komi pe tango na nga na renye na dondo mwa ndambo makambo biso to ali koloba e ali makambo ya mabe e ali makambo e foto denose yango po peuple congolais yeba moto nini oyo to pesa ki ba voix tala na lobi na bino bien tout tendance confondue et à l'opposition et à la majorité bisonion surtout bangonion surtout ba ba alina no beli provisoirement ba tomber na piège on a surtout ba kangé na makambo ya bon soto ali député eli ya ville Kinshasa na contre opposition mais na bombi regroupement na ye na bombi pe na identité na ye. Mais ye moko sika zali ayebi makambo nino aseme ye moko sika zali makambo ezali to le ka rapidement na profil ya candidat gouverneur nani asengeli vraiment ko zongi sabakinwa na esengo nani selon de ko Serge Kindomba oyo akoki ko zongi sa Kinshasa la belle nazo préférer revivre na province ke Kinshasa po Kinshasa salité Kinshasa solo mwana mboka Kindomba mama na lombango na ko récupérer moi bato ona ko ko lobela soko jui par exemple candidaté ya motolo kwa Gentilingo Bila. Mm-hmm. On a zo benga mokitani ya mese Kimbuta. Pourquoi na bengi santini mokitani ya mese Kimbuta? Kimbuta la ki kandida gouverneur na liste ya PPRD. PPRD moto imposa ki ye. Tango zo mona moto lo kwa Gentili. Aye na liste ya PPRD. Ba yi PPRD ba tindye ba lobi tete. Makambo yo sali ya mabe na yumbi. Tolingi to repete yango na vila Kinshasa. Tolingi lisu Kinshasa beba. Ndenge yumbi se nini e beba ki. Ndo moni santili akozwa courage wana kotu kotwa seni na lobi na yedu suna Kinshasa pona za kandida. Pourquoi Michel PPRD a lagi ndenga travaille na yumbi mabe aya pa travaille lo lenge wana na kata Kinshasa pona nini pona zala na desavantage ya biso bakinwa. Mais ngai en tant que kinwa ne grandi ici na Kinshasa na botami awa na koleli awa na 63 à l'aise na pona nga kozala kinwa. Kesoko ningio changa yote akamoto ekolo songolo pakala na kubo yango na 60 kales kinwa logo ekolo banoke motolo kwa santili oyo azali hote principal ya nyonso ekoma na yumbi yo mona moto
Sadari candidat président na kota peut perdre l'ingombo ya ye. Non, Azalaki indépendant. Shadari Azalaki, Azalaki indépendant et puis bandeko ya FCC au PPR de Bazaki na kati ba accompagné. Il ngomba moko avant comme indépendant. Aye ko battre campagne kuna na yumbi. Atuni bango alobi ona sa nini pona bino boy boy na pesa mbongo. Alobi na ko pesa ngo pa gouverner population a ganga yoka soni dalobi te. Ya ko ko mbongo na biso te. Pesa ngo pa ya mutu fulani. Est-ce que mutu modèle wana Bayoki soni te ba IPPD bazanga ki bato ba ko ko chaboko to ko biso santilingo bilaboya na ye nani azali na sima santili e ali moto ba bengi obemi nako na nemi toujours ba faisait du roi bango bato ba lobi na te o saki na yumbi to ngi posa ngona Kinshasa bis entre ta biso to bi deja ndenge Kinshasa pomone ndenge bomani awa to ko linga moto a moto maintenant qu'est-ce qu'il faut faire pour que alekate qu'est-ce qu'il faut faire pour que Gentini alekate parce que azali gouverneur jusque là il y a province à Maïndombe atiki e bonga ya Maïndombe ayo ko tali souffle Kinshasa maintenant qu'est-ce qu'il faut faire ndeko sa Kinshasa pour que ndeko oyo alekate et ali motuno il faut que répondre c'est ni ndefa ya no la biso ndenge ni bondimi moto a ki candidat kuna nana démissionner te pour kuna mapona mesami te mais ayo wana Kinshasa ye comme candidat puis na liste PPD yango na bengio na biso ke Gentilingo Bila ali mokitani ya Kimbuta ali candidat oyo ayé ko remplacer PPD ne bonga na Kinshasa mais na komema ali pe na candidat mosusu na zo kaka bato bazo défendre trop na télévision na kombwa de Okashongo ali nani ali moko ya ba candidat auti ne loko ba bengi Beltesco et loko ba indien na ba libanais ba sangana famira ojin ba na kati o ba pesa ke mi solo o atambola kanango po na koluka ko détruire ville à Kinshasa ya zali candidat ba libanais ye po sécuriser intérêt ba libanais et puis nani ali na sima ya deoka songali famille Kabila moto abata mi ona po deoka songali moto aka zonga zonga ya Olive Lembe moto ali abateli ye ali lokwa mama na ya moli mazo bisha bite kende pe oze kuna Motakosa le loko alite ngamo na ali na simano yebisanga ke bondi mamoto modele wana wa travaka deja lo lenge bendien na balibane ba nyoko libiso wa bana Kinshasa basali biso boye tokende kundi mamoto modele wana tokundi makandidati ya gentilité na deoka songote hata ko deoka songwa batami mais to yebi gali moto ayeko sale la bokonja Kabila famille Kabila pona intérêt ba ya famille Kabila et non intérêt ya bakino et ali na moto mosusu po tangi kombo na ye Laurent Batumona mama street mais yenda za na CV a bien yenda celui Batumona qui correspond na ancien yo. ancien vice-gouverneur à l'époque il y a ndeko Jean Kimbunda bato ba yaki na kin propre te bango Jean ya. Kimbunda na opération na bango lo ta ba sachet opération code ba yo et puis azale lisusu DG à DGI aza so ki to notanga CV ya ndeko Laurent Batumona a ndeko Serge Kindomba to aussi les émissions lecture ya CV ko si la te ndeko na Laurent Batumona nde c'est lui qui correspond yokana ya nolona lumbango soga ya linga yo tuninga ndeko Kindomba nazo baka ngwa na obomba te na IDPS bako ko cha moto lo Laurent Batumona te comme candidat IDPS pourquoi candidat biso to ebaki ya IDPS wa laki na image azo refléter image ya bakinwa kakoe ko bongo la Kinshasa asa musala malamu kombo candidat na yaki monsieur Peter Gazadi député provincial eli ya ville Kinshasa la commune Lemba mais nyamu esami na kati ya parti ya koluka ko ela biso système monsieur Kabila yela biso on oppose la gouverneur ya Kinshasa fo za la moto bandundu ou bien za la mokongo entre ta be ko lwana bochaka ba kinwa to bénéficier ka nangote Kinshasa votaka moto nyonso votaka muluba et votaka mungale votaka mujoile votaka kolo tout et loko sala ke nde ko na biso Peter Kazadi candidat o aki favorable o aki koni et puis accepté de tout le monde c'était monsieur Peter Kazadi parce que ba monangi ke ya ali na capacité ya kosangisa bato nyonso tout autour ya leadership nae pona nini Laurent Batumona azali ali ya IDPS na bitumba IDPS bato ba se sacrifier na makamba IDPS Laurent Batumona atikali ko contribuer et puis Laurent Batumona tango ko beta parcours nae soko tangie na makamba DCE zale siko yo bato na ndako ba ko finga biso po ba ebike moto wana ali modelite
surtout na parcours na na mais wana eza ma bongisi ya parti nde ya wana ba wana ma bongisi ya parti mena yebisho eloko sala ki kebe karte bobe karte monsieur Peter Gazado a ki candidat favorable même nga na goye kolo bake choki Peter alaki na nga ina soutenir ozo mwana teke nengo zolo babongo peut-être ozo luko me ma confusion na mitu ya bande kolabiso a IDPS parce que ba mwana mwane ba sali choua oyo ya kobi misande koloran ba tout mwana na je koko mwana ba kom adjoint eza choua ya eza choua ya IDPS ndeko Serge boni ozo ya na message ya kabola bango na zo kabolate tala deja tike na ye moto alandi ye ye moko lora wana ali na imanza mabe ye moko problème akei kozwa lisu problème musu je koko mulumba ache comme second entete alaki na bakado bakoe kozwa o bakoe ko bunda po na image ndeko yo koko bisanga batoloka ba Freddy Pindi soke ali kozwa choix par rapport ya tribu ba Freddy Pindi mais ndeko c'est Kindomba ezali choix ya UDPS parce que baromi balana baza ba candidat ya UDPS ne concerne Kindomba pas grave, je ne sais pas olingi ko koloba ke non tinenge lisanga UDPS ba vanaki po na kobimisa ba candidat gouverneur ya ville province ya Kinshasa ba sosola ki bien tangwana ba porta ki choix ba na ba sur Laurent na lobaki na yo na lobi na yo awa na lo bantage ndeko Serge Kindomba. Ok. Na lobaki soke ya lingai. Soit il fallait pas zwande ko Peter Gazadi bataille. Baboye pourquoi? Parce que batali babi ote yaza mouluba. O mouluba dirisa la Kinshasa te biso dobe ma kambona ki kabila mouto ya kinango. Biso do lingi to zonga na inito mobuto imposa ka biso. Ke biso nyon so tuto wali obe tata moko mamo obe moko nga ina aside yali makamba di mouluba te to wali bandeko. Po na Kinshasa biso to wakana makambe kolo te to wakobe na bomoko. Lokwa to lingi ke Kinshasa la talanga sika. Le quoi to lingi changement na ville à Kinshasa. To moni moto to lobite parcours à moto moto nyon soto ali na mabene ali na malamu ne. Et ali na moto moko basalaka. Sous l'autorité à Kimbuta o to goko boya te ba partager bilan collectif na Kimbuta. Mais na secteur nyon so o moto wana évoluaka. Moto wana tombolaka domaine ba pesaka. Na kombo ya ma gloire Kabemba. Pourquoi yoka? Ndeko Serge Kabemba, na benga ta Serge Kabemba bolimbisanga ndeko Serge Kindomba. Et ozobeta lisolo ya ndeko ma gloire nde initiateur ya DGRK. Ah. Kasi na DGRK ngo balela ba futa ma rapete. Yoka siko yona ya nola yona. Soki société o ezali ko gérer ville province ya Kinshasa ba tozo futa mate. Et comment ko zo province mo bako pesa ndeko ma gloire Kabemba? Yoka na biso siko na lombango. Et c'est secteur ya agriculture parce que aza ministre provincial ya agriculture. Na secteur wana marambo eza bloqué. Comment est-ce que ndeko Kindomba lelo pourquoi na joue ma gloire Kabemba? Azana sens et logo tobengi management. Azana sens et logo tobengi créativité. Oyoki yango, au moins que tous en agimouté mamabe ou togo kondimate. Oui, après avoir créé Yoka, la suite. Ma gloire Kabemba mouta créé désert. Ma gloire Kabemba créé désert. Na moutou no lobby. Pour la première fois depuis Congo Zala Congo a créé des RK au Botami lelo Congo mobimba na toutes les provinces ba koma na des RK na bango. O batika la ko pesa ye droit d'auteur te na makanisho mayele na ya ya na ngwacha. Tango magloa ka bemba la ka numéro 1 a des RK tango a créé ngo moto asuka des RK banda ko zo $500. Tuna ba toi des RK. Ngai na ka na molonga ni nga fiancé aka kuna des RK banda ko zo salaire. Soke ali na deze ba regreta ka lo kwa mwa mobali wana alite. Tango ka bemba ka na deze ka baza deze ka ya katsoki bo beli baka na kontra na bopital ande wa sale. Bazo la mayo ha. Batoyo baye na sima ya magloa ka bemba. Ndeko Serge Kindomba. Bazo la ndangai. Bazo la ndayo epi baza la musika te pona ko reagir a travers ba SMS. Ah. Batoyo baye na sima ya magloa ka bemba. Lo kwa ba bienveni kindolo bango bato baye ko boma deze ka. Tango a magloa, c'est ça qu'a battu test. 1000 emplois pour naba jeune kinoa. Après ça qu'a bilingue à Kinshasa Moussala. Pourquoi même faut qu'on reconnaisse Ming ba recommander de baso qui Moussala. Pas ba recommander. Ming ba recommander. Et yeko yana sima bana ba kimbuta ba kombi ba kote à lobi lobit. Tango magloa ka kenda ki magloa ka ki très sévère. Mais non, bana kimbuta ba vis-à-vis à bato. Après ba yo zonga na DGR. Te, kozo na chômage, te yo zonga na bango na DGR. Dojo ba va kimbuta la chômage, azala na gouverneur mama, ba kimbuta ba saka wapi. Bono ko baba kimbuta ba ki quelque part. DGR ka e botami après que kimbuta azala akoba akoba a kimbuta comme gouverneur. DGR ke botami. DGR ke botami. Mwana mobali wana aye na mayele na ye a créé loko na ye a sali ke a jui
1000 emplois à ces bazen bilenge na Kinshasa test bato ba reçu ba ba kota ke ba uti na ba cité ba lage belé ba ba fandi na bonga wana ozui na domaine o magloire kabemba ke ministre agriculture mama le loto koma ko mone loko ba bengi foire agricole na Kinshasa c'est grâce à nani ya kabemba kabemba valoriser secteur o nyonso ya leki le lo na ko biso na mokuse boy Kinshasa ali na besoin moto ko la biso solution et non moto ko la biso problème to lingite moto lingi ko apprendre na moto ya ville Kinshasa ba sms mituna na ndeko Serge Kindomba po ya no la bino surtout bino bandeko ya 2RK si réellement bo bandeko ko sur 500 dollars mais pour ki ndeko magloire kabemba na bino moto asuka bozola na suka suka bozola na biso bo babenga ka usse mosala ni foutu na ndeko ndeko magloire kabemba ndeko Serge Kindomba tozo ke malé malé mais donc bandeko balandi soki to vandi na point parce que ezabongo candidat oyo ndeko Serge Kindomba amonique aza vraiment favori oyo candidat wa Sengeli ndeko Serge Kindomba magloire kabemba ministre provincial ya agriculture bakino ba bénéficier na nini na point agriculture ya na lombango na kwe koyebisa yo il faut que batango bobe ta lisolo na ye magula kabemba sali ne bongo za ke ya ali na motote me kimbuta moto ali na décision finale ya makambo nyoso mais na secteur oyo ya sali oyo kimbuta ali na décision finale a excella avansa to ali na besoin moto akoya na moto akinchasa pa moto alingia ya koye ko la lokwa moto lokwa de ka songa ali na experience te ayebi kinchasa te aye wana pa sécuriser bendie na badibane moto atindi wana mama olive alobine kende ko mega chance ye moko secteur wa zeka kakuna na showbiz ba fight za ya tout moment ma alingia ya bo makinchasa mais moi mobali wana moi magloa kabemba e siko kimbuta ali ye quand même approuvé biso le contraire ya kuluka ko sala mon sala ke ba kinwa ba na Kinshasa to sa nini to se retrouver ba sepela ya ngoto ba ki bo soki ba sali choix ya kuluka ko voter magloa kabemba comme candidat gouverneur to zo likia esprit a ganango ya création compétence na ye mayelo ali nango kibo moto ndenga evaka socialement na population ndenga lingaka Kinshasa ya ye c'est fort possible Kinshasa za la revêtir de nouveau Kinshasa longola image ya bosoto Kinshasa longola image ya mabe parce que na ebiso ne bande na bini tozoli kake mo mobalo wana partager même bilan collectif na kimbota soko tuni yango akoboya te tuna ba candidat mingi wana projet de société no ali no be programme santilingo bila soko tuni ye projet de société na ali na ye ko sécuriser intérêt minako ozoka moto o alingi bo voter candidat gouverneur ah na Kinshasa azagi ne programme akoza pona bila ya Kinshasa mais soko kutani na mo mobalo wana lokwa maglo akabemba otali même ba lokaso ya zokoma we zo tangama ka ba jono oko comprendre que moto azali na idea malamu et puis que vu que parcours na ye partout ya leka à travailler malamu to kosenga na ba député provinciaux nyonso ya ville ya Kinshasa botika makambo te opo moto azali azali mu Congo te ali mu dabandu nude moeto voter ali te Kinshasa vota ka ba to nyonso nga nzo lubanga na line Congo mais soko ezana makambo soit ya moto candidat président ben candidat député national ben moto fulani dans do votaka total que colote total ka bavaler total ka combat total ka parcours ya mwana mobali magloa ka bemba nga benga ka ali lokwa nkoy we bilion ali moto balugula kenzela te na ye moko ali na capacité ko kenzela tala moto a défier kimbuta kimbuta imposa ki Kinshasa la poubelle mais ya défier na secteur o kimbuta pese a créer mwenzela o ezali na avantage ba kinwa boni boni soki lobi un jour ye moko a komi na moto ya Kinshasa akosala malamu te ndenga sala deja kato zo likia ke soka ye akokrele biso ba société asika oyo kobota makalo kwa ndenga bota ki deja ndenga kwe kobota lisusu société ya transport ya Kinshasa solo solo wezali ke bana kini tosa nini to sepela boye bango to aline loko to bengi séparation ya pouvoir oyo ki ango ok ndeko Serge ndeko mona mosalo ezali ke ville ki ndeko Serge Kindomba ndeko Serge Kindomba to zobeta masolo ya ba candidat gouverneur ya Kinshasa oui to komi vraiment na suka o tala bandeko bazolanda pourquoi est-ce que olingi ba député oyo biso to balobe na biso na na province ba voter mwana mboka magloire kabemba na kotala ba congolais na miso na fongoleli bango miso pona koyebisa bango mwana mobali wana tako tokwe koloba ke asala kina kimbuta we mabe ali ya malamu yali eloko na lobi epa ya magloire ya licence ya management na ye sens ya leadership na ye na secteur ya zaka azali na leadership ote fonctionnera lokwa ya kabila imoko aloba kata kotinda menda ya lobela bino tete ye moko na secteur ya ya kokiko fonctionner
pour na nini pour intérêt ya bakinwa tango déjà moto a devia kimbuta a selumuki kimbuta na maboko a créé des erreurs avantage à bana Kinshasa bato basali et puis na sima na tango longwe bato kimbuta chaki chaki ba remplacer bango bato bazali à la base ya koboma des erreurs et comme na condition na tango na ye moto bande ko lela togo ka te gazan des erreurs zali de moins payé donc lelo na mokuse na ko loba soki ba député provinciaux nyonso ya ville à Kinshasa bo voter moi na mobali wana ekozale loko ekozala na bénéfice pour na Kinshasa to mekaina nous parce que zali na expérience zali na batu ali na ba qualité nyonso to lingite moto ayebe sika Kinshasa tangakate aya koyekola na moto a Kinshasa bato ye moko na yumbi kuna tiki problème mais ba pese lisusu mission aya ko bomawa oya saki yumbi kuna ala na capacité ko sala Kinshasa ko mayumbi bis to lingite candidat ben ndien na ba libanais ba ye na komba de okasongo oh mamo liva zo tindi kaka ya lubiya ka maluma pe aza kandida soutenir maluma pe aza kandida mais moi on continue vraiment ya wana tobisi bana Kinshasa population bo mesa na ko accepter moi na mobali wana na lobingai kindomba na che carrière politique na nganje soki magwa kabemba na lobby yango ndeko na ngai oyebingai malamu na bundaka komba ya bavale na te carrière politique na ngaje soki kabemba lelo za eli gouverneur ya Kinshasa ki a travailler mabe kaka nga moko kindomba o na ye lelo na lobby na kumisi ba secteur ya ye ngai wana na koya lisuko loba contre ye tala domaine boy to sala ki yo confiance il fallo sale la biso boy banzela o salite il fallo réaliser loko boy Kinshasa za na ba entreprise loko a 2 ans ga obota mosusu dokwe ko ndi matin na 2 ans na 12 ans kimbuta boboto be entreprise moko na komba 2 ans ga bona nini po yo aga na volonté ko sala mo soki a commune sika wana bana Kinshasa ba ko za décider mama ok oui ndeko asengi ko nani ndeko Serge alobi il est bon de nous présenter le projet de ton candidat et non d'attaquer les autres. Donc prochainement Ndeko a koya ko présenter biso projet ya Ndeko Magloire c'est comme asengi bango prochainement Ndeko Serge Kindomba Oyoki ezali demande ya population lelo to bandai ko beta masolo na la kati bango mardi to ko beta masolo ya profil ya ba candidat ya bato nyonso baza ba candidat to ko beta masolo na bango na mbo ya liawa mardi Ndeko Serge Kindomba to kozonga po oyela biso projet de société ya Ndeko Magloire Kabemba Oyo Oye ko défendre na pokwa lelo na émission to solo lango bande ko balanzi to komi na suka merci parce que boza ebele merci parce que boza li vraiment branché na RL TV télévision ya peuple Oyo to ye la kabino ba solo et sika Oyo zolo ba manase biso automatisaka yango likolo ba candidat baza ebele en tout cas pour na Jantini Ngobila azonga kaka na mai ndomba ke ko sisa ba dossier ya yumbi po Kinshasa to za na besoin ya bilonga sika makambwasi ye wana mokitani to kutani mi collègue ali Koya, bye bye, merci. Lelo anniversaire Nangaï, maman Astrid, à Wotamaki le 21 février. Merci parce que vous comme Linga est belé. Merci en tout cas. Ingénieur Mandiangou, merci na Jonathan Kazadi, merci na Cédric Kidimbu, merci na Francis Mandiangou. Aris Kasanabosa Nyote, joyeux anniversaire à moi-même. Merci parce que vous comme Linga est belé, vous bengi est belé. Je suis de cœur avec vous. Na Lingi Bino na Motema. Tout le monde anima.